Shalom, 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 peuple de Dieu. Mbote mingi na bandeko nyonso oyo tozali na mokili mobimba oyo bokolanda biso na ba exhortation oyo ya sango malamu. Liboso to banda ba exhortation na biso ya sango malamu, topesi Nzambe tata na biso merci oyo apesi biso tango kitoko oyo ya kosala ba exhortation oyo. Seigneur, topesi yo merci po zali malamu kombo na yo kumisama kombo na yo na lokumu na sigi tango oyo Nzambe tata ezali ngai mwana yo kosala exhortation biblique oyo sango malamu na bandeko na ngai nyonso oyo bakoki koyoka biso sika ete liloba oyo Nzambe liloba na bomoi oyo kopesaka bomoi epai na bato Nzambe oyo biso oyo tokosila kotanga Nzambe efanda na mitema na biso po tomona bolamu ya liloba oyo. Topesi yo merci po tozali malamu Nzambe ya bolingo pe ya boboto na kombo na kolo Yesu Masia oyo azali nkolo nde biso banso tobondeli na kondima tolobi merci Seigneur. Amen. Tukufungula na makomi ya Biblia na mukanda na Psaume 23 tobandi yango na 1 kino na 6. Bongo tokotanga lisusu na mukanda na Jean 10 tobandi yango na 7 kino na 11. Lelo tokolobela konsena mobateli. Tokolobela konsena mobateli po teme na biso ezali ete mobateli malamu. Teme na biso ezali ete Yahweh azali mobateli malamu. Yahweh Nzambe azali mobateli malamu. Lelo tokolobela konsena pona mobateli. Awa na sena moi tumonaka pe toyokaka bato mingi balobaka ete biso bina na famille na biso mutabatelaka biso eza noko na biso. Biso bina na famille na biso mutabatelaka biso eza koko na biso. Mutabatelaka biso ezali tata na biso. Mutabatelaka biso ezali mutu intel. Po yine mutatikala na kodi ata muso kodi ya famille. Atikala na misala ya famille tolo baraka. Mi awa na Biblia na mukana na Nzambe baibisi biso ete mobateli malamu oyo akobatelaka ezali nani? Ezali Nzambe. Nzambe nde nda akobatelaka. Polilo bana Nzambe lobi ete soki Nzambe akobatela te, soki Nzambe akobatela te ba oyo bakobatela na pamba. Yango tokotanga makomi na Nzambe na lombango nyonso po tokokabina komona makambo oyo ngai ndeko na bino nazali ko exhorter pe kolobela. Totangi liboso na mukana na Psaume ndenge nasila koloba Psaume tofunda Psaume 23 tobandi yango na 1 kino na 6. Totangi na lombango na kombo na kolo Yesu Masia. Yahweh azali mobokoli malamu. Yahweh azali pona ngai lokola mobokoli ya bameme. Nakoki kozanga eloko moko ti. Apemisaka ngai na kati ya matiti ya mobesu. Amemaka ngai epai ya mai ya kimia. Azongiselaka ngai makasi. Atambwisaka ngai na banzela ya malamu po ye azali Nzambe. Yahweh ata soki nazali kotambola na kati ya molili ya somo. Nakoki kobanga eloko te. Pamba te otambolaka nzela moko na ngai. Olakisaka ngai nzela. Obatelaka ngai na makama nyonso. Otielaka ngai biloko ya kitoko na mesa. Na misu ya banguna na ngai. Oyambaka ngai lokola mutu ya lokumu. Otondisaka kopo na ngai na masanga ya kitoko. Ya solo mikolo nyonso ya bomoi na ngai mobimba. Otondisaka ngai na bolamu mpe boboto na yo. Ti suka ya bomoi na ngai okofandisa ngai na ndaku na yo. Amen. Shalom, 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 shalom peuple de Dieu. Mbote mingi na bandeko nyonso oyo bozali konikite pe oyo nyonso bokoyi kolanda ba exhortation oyo tozana kati na mokili mobimba. Tozali kolobela konsena mobateli malamu. Nani azali mobateli malamu na libota na bino?
Nani azali mubatili malamu? Awa lelo tozali kolobela mubatili malamu ezali nani? Ezali Yawe. Awa na Biblia, so totali na Biblia na mukana na Bible oyo tozali kotanga, mukana na Bible oyo tozali kotanga aba lobi na biso ete awa pina roi David ye akomprenaki ete Yawe azali mubatili na ye. Yawe azali nzambe na ye kaka te, me Yawe azali pe mubatili na ye. Po awa ye pina akomprenaki, amonaki na sansi ke yango moniki asalaki naloba nini, akomaki makambo oyo tozali kotanga mutu akomaki yango ezali nani? Ezali David. David ye azalaki mokonzi, babengaka ye roi David. Ya akomaki makambo oyo, alobaki akomprenaki, alobaki te Yawe ozali mubatili na ngai, nakozanga eloko moko te. Biloko mususu oyo batu mususu bazwaka, biloko mususu oyo batu mususu balukaka, biloko mususu batu mususu baziko kende kosimbila bakisi. Azoko kende kosimba kisi po nini ke po azwa eloko wana. Azoko kende kosimba kisi po nini ka koma na eloko wana. Me awa roi David akomprenaki, ye alobaki ete Yawe ozali mubatili na ngai. Yawe nzambe na ngai, yo ndo ozali mubatili na ngai, nakozanga eloko moko te. Nakozanga eloko moko te. Poso nazali kozanga bilamba, nebete Yawe nzambe na ngai yo ozwa soin pona kopesa ngai bilamba, okipenga pona kopesa ngai bilamba. Soki nazali kozanga musala Yawe nzambe na ngai, okosala nyonso po ete ngai nazwa musala. Soki nazali kozanga nazangi esika ya kofanda Yawe nzambe na ngai, okosala nyonso po ete opesa ngai esika ya kofanda po ete nazwa ndako. Soki pe nazangi pe libala, Yawe nzambe okopesa ngai, Yawe nzambe yo okopesa ngai libala po ete nazwa libala. Yango ete awa na Biblia lelo tozoko lobela susu roi David te, mais lelo tozoko lobela concernant mutu nyonso oyo akoko kutama na kawana lelo oyo ngai pe ndeko na bino, ngai pe frère na bino, ngai pe mosakoli na comprendre que ete Yawe azali pena mubatili na ngai. Yawe azali mosungi na ngai. Pamba te oyo nyonso nga na lukaka nzambe nde apisaka ngai yango. Alléluia peuple de Dieu. Yawe aza mubatili na ngai, nakozanga eloko moko te. Si tozali ko continuer tozomona awa balobi nini? Nakoki kozanga eloko moko te. Apemisaka ngai na kati ya matiti ya mobesu, amemaka ngai epai ya mai ya kimia. Nakoki kozanga eloko moko te, pamba te Yawe apemisaka ngai na kati ya matiti ya mobesu. Yawe apemisaka ngai, Yawe atsaka ngai babisika oyo ezali ete ya malamu. Bisika oyo ezali ete ya malamu. Yawe akochayo na moi te. Akochayo pe na desert te, esika oyo ezanga banzete. Yawe akochayo na esika moko pene ya malamu poko wakozala malamu. Yawe azali nzambe. Yawe yende nzambe. Yawe azali mubatili na biso. Toyi kozanga eloko moko te pai na ye. Pote Yawe yende apesaka biso biloko ya malamu. Yawe yende atsaka biso na bisika oyo ya malamu. Bisika oyo ta musu batu musu bazali koluka. Bisika oyo ta musu batu musu bazali kokindila, ta musu akei na ndako nganga po ako akokoma na esika wana. Me biso tozokenda bandako banganga te. Yawe ye moko azokozwa soin na biso. Yawe ye moko azokokipe biso. Pote biso to koma bisika oyo nzambe na biso azokolingela biso to koma. Alléluia peuple de Dieu. Oyo ezali liloba nzambe. Amemaka ngai epai na mai ya kimia. Amemaka ngai epai na mai na kimia. Mai na kimia c'est-à-dire na mai oyo ezali ya malamu. Mai oyo ezali ya mabete, me mai oyo ezali ya malamu. Mai oyo soki mutu ameli yango. Mai wana mutu so ameli yango, mutu azali tango nyonso koyoka posa amelaka tango nyonso mai wana. Mai ya kimia. Mai ya kimia ezali nani? So tokei na contexte musu na Biblia tozomona ete mai na kimia ezali kolo na biso Yesu Masia. Kolo Yesu Masia yinde azali nde mai na kimia. Yepe azali pe mai na bomoi. C'est-à-dire mutu oyo akomela mai oyo
oyo nkolo akopesa ye mutu oyo akomela mai oyo mutu wana akozasuna posa ya komela mai ti akozasuna posa ya komela mai mususu te abane kokanisaka mai wana oyo nzambe apesi ye oyo nkolo apesi ye c'est-à-dire mai na bomoi ezali kolo Yesu Masiya mai na kimia ezali kolo Yesu Masiya Yawe nzambe na ngai amemaka ngai epai na mai na kimia amemaka ngai epai na nkolo poti nakoka komela mai oyo muso ameli yango mutu azoyoka ntango nyonso amelaka mai wana ezali nini mai wana ezali liloba ya nzambe liloba ya nzambe oyo mutu soki mutu azali kotanga liloba ya nzambe azomona loa atanga kaka po azokodécouvrir bamakambu oyo ezali oke ya intéressant oyo ta musu oye alukaka na vie na ye azokodécouvrir yango kati na liloba ya nzambe c'est-à-dire liloba ya nzambe yango nde ezali mai na bomoi. Alléluia peuple de Dieu. Liloba ya nzambe yango nde ezali nde ye moko nkolo Yesu Masiya. Nkolo Yesu Masiya ye moko nde ezali liloba. Oyo eza ba mabomba mi ya bokonzi ya likolo oyo kolo alobaki ete bino bopesamelaki koyeba mabomba mi oyo ya bokonzi ya nzambe. Bino bopesamelaki koyeba yango. Kasi epai na batu mususu na masese. C'est-à-dire bazali koyoka lokola bazali koyoka te bazomona lokola bazomona te kasi bino nde bopesamelaki koyeba yango pe koyoka yango pe koyeba yango bino bopesamelaki yango boyeba. Alléluia peuple de Dieu. Yawe amemaka ngai epai na mai na kimia azongiselaka ngai makasi atambwisaka ngai na banzela ya malamu. Tango ngai na lembaka, tango ngai nazangaka makasi, tango ngai natsaka maboko na mutu, c'est-à-dire tango nalobaka ete na suki. Nebete Yawe nzambe na ngai azongiselaka ngai makasi. Yawe nzambe na ngai amotivaka ngai lisusu. C'est-à-dire na lembate, amotive ngai lisusu, apesi ngai lisusu makasi mususu oya sika. C'est-à-dire ko lembate continuer. Koba na likambo oyo. Okozwila ngo solution koba na likambo oyo okozwa resultat pona likambo oyo Yawe azongiselaka ngai makasi po eza na ntango ezala bamakambo mosusu mutu ndatseboyi mutu alobi ke awa pene na suki mais c'est-à-dire soki nzambe aza kati na yo ndeko molingami soki nzambe aza kati na yo bien aimé dans le Seigneur na sens que nzambe na biso ye asukaka te mutu nde mutu asukaka mais nzambe asukaka te. Alléluia peuple de Dieu. Nzamba asukaka te. Yango monike awa roi David a comprenaki alobaki ete Yawe azongisela ngai makasi. Tango nga nalembaka ye nde mutu apesaka nga susu makasi. Atambwisaka ngai na banzela ya malamu po ye azali nzambe. Atambwisaka ngai na banzela oyo ezali ya malamu na banzela oyo ye azali kolinga. C'est-à-dire Yawe nzambe na biso, Yawe nzambe na yo akolongola yo na banzela oyo ezali ya mabe. Banzela oyo ezali ya mabe akolongola yo na banzela wana me akotsa yo na nzela oyo ezali ya malamu. Nzela oyo ezali ya malamu, nzela wana tango yo okota na nzela wana, c'est-à-dire obando komona ba makambo mususu oyo yo ezali komona te tango ozali na banzela na wana ya mabe. Yango te nzambe na biso ye toujours amemaka biso na banzela oyo ezali ya malamu. Po nzambe na biso ye abengama pena na malamu. Yango monike liloba nzambe elobi na biso ete nzambe na biso alingaka ete toujours tosalaka malamu. Pamba te malamu nde yango nde mutu epambolaka. Malamu nde yango nde batelaka. Malamu nde mutu yango nde mutu epesaka nyonso oyo mutu nango posa. Malamu pe yango pe mutu ebakiselaka mutu mikolo ebele awa na se na moi, c'est-à-dire okoka vivre longtemps awa na mokili soki ozosala malamu. Yango te Yawe nzambe na ngai asala nga na banzela oyo ezali ya malamu pote ngai nakoka ko réussir, pote ngai nakoka kolonga, pote ngai nakoka kozwa eloko na sana ngo posa na banzela ya malamu. Nani akoko tsayo na banzela ya malamu? Nani akoko na banzela ya malamu? Soki nzambe te nani akoko na banzela ya malamu? Baninga ya mokili oyo baninga oyo tosala bona mokili
basepelaka na bolamu ya baninga te. C'est-à-dire soki ayoki liwaki ke yo okomi kosala boye, yo okomi kozongisa boye, c'est-à-dire mutema na ye ta musu mutema na ye bebi akomi na haine, akomi na haine ndeko na ngai, akomi na haine, akomi na jalousie, akomi na lukunya, akomi na makanisa mabe averi yo. Pona nini ke po nini ke aye ayoki ke yo okomi osala boye, yo okomi ozongisa boye, c'est-à-dire alingi liwaki ozalaka ka ndingo na ndingo ozalaka. Alléluia peuple de Dieu. Mais Yahweh nzambe na biso yende ataka biso na banzela ya malamu, nzela oyo yo koki kozwa lokola ke loko oyo luka na vie na yo. Ya ko chona nzela ya malamu. Okolunga na nzela ya mabe, atio na nzela ya malamu. Nzela ya mabe za nini? Kozala na baninga ya mabe, baninga oyo batongaka bato tango nyonso. Musala na bango ya kotonga bato. Musala na bango ya ko critiquer, musala na bango ya koseka. Musala na bango ezakaka naloba nini, eza misala moko epesaka nzambe lokumu te ya ko critiquer, c'est-à-dire ya koloba bamakambo ezali wake mpona ko décourager wake likambo na yo tango so likambo na yo oyo ozosala eza ya malamu, mais tango ekomi pa baninga ne ya mabe, c'est-à-dire ba ko décourager yo tango so bakoloba lokwa tango mususu oteyaka malamu te, mateya na yo tango mususu eza matia na ota mususu eza bine ya malamu te. Mais nzambe oyo apesi yo musala oyo yo oteyaka, nzambe oyo apesi yo musala oyo yo o exaltaka, olendisaka bandeko mususu, nzambe ye aza d'accord na musala oyo ozosala. Nzambe aza d'accord na nzambe kuta azolinga kutuke yo continue. Mais baninga oyo mabe tango mususu bazoko décourager yo pona nike basa ya mabe, yango na ndeko mulinga mi longo na banzela ya mabe, longo na banzela oyo ezela ya mabe, longo na banzela ya baninga ya mabe, yaka na nzela ya nzambe, nzela oyo nzambe azobe ete, nzela oyo roi David a comprendaki ete Yahweh atsaka nga na banzela ya malamu. Alléluia peuple de Dieu. Nani akocha mutu na nzela ya malamu soki nzambe kaka te? Po bato ya mokili balibulaka baninga malere, bato ya mokili balibulaka baninga bazana na pasi. Mutema ya mutu eza ya mabe. Nani akoko yeba mutema ya mutu soki nzambe te? Awa na sena moyi bato basepelaka soki ndeti bamoni waki mutu azui pasi, azui apusa alekisi, azui mutu moko ta koyoka mawa. Pona nini ke mitema ya bato eza pena ya mabe. Mais mutema oyo eza ya malamu, mutema oyo kocha na nzela ya malamu ezaka mutema nzambe. Ya moni ke David akomprenaki, David akomaki alopi alobaki ke Yahweh otshaka ngana banzela ya malamu, banzela oyo soki nazali kotambola nazokomona kaka makambo ya malamu, nazokozwa makambo ngana zoluka, makambo ngana mona bapasi na nzela na yo nazomona ngo ekomi ezokoma pete. Pona nini ke nazana nzela na yo? Yango te ndeko mulingami, bien-aimé dans le Seigneur, ndeko mwasi ndeko mobali, yo zaka na banani baninga nini yo zaka na bango, longwa na entourage ya baninga oya mabe, longwa na banzela na bango, yaka na nzela ya nzambe po yo ko réussir, po yo ko kolonga, po yo ko kokoma tina destination place yo zokende. Pona ebiete so continue na baninga ya mabe, o continue na nzela ya mabe, na nzela na oyo zokende okokoma te isika yo zokende, osuwa na nzela. Alléluia peuple de Dieu. Soki tozali kokoba tozomona bazoloba na biso nini? Balobi na biso lisusu boye. Azongiselaka ngai makasi, atambwisaka ngai na banzela ya malamu, po ye azali nani? Po ye azali nzambe. Yahweh atambwisaka ngai na banzela ya malamu, na banzela ya mabete me na banzela ya malamu. Alléluia peuple de Dieu. Yahweh nzambe na yo akotambusa yo na banzela ya nini? Ya malamu, po yo koka koresir, po yo koka kolonga. Yahweh ata soki nazali kotambola na kati ya molili ya somo, nakoki kobanga eloko te. Ata nazali kotambola na kati ya molili ya somo,
na koyi ko banga eloko moko te ata na keye sika moko sika na ta musuba ninga wana na ebi bango malamu te bato wana nga nazofanda na bango bato wana na ebi bango malamu te na ebi penser na bango te na ebi te ndenge nini bango ba si comportaka na ebi baninga ngo te na koti na entourage na koti na lisanga oyo lwaki na lisanga lwaki ta musu lisanga ngo bato wana na ebi bango te ta musu lisanga ya bato mabi yango bazobinga ete yango bazokoloba ete ata nazokotambula na kati ya molili c'est nazokotambula lokola mutu moko wa miyebi te peut-être nga naza na miyebi te naza na banani ata nazokotambula na kati ya molili ya somo nakobanga mabe te nakobanga mabe te mabe nakobanga ngo te pamba te Yawe Nzambe na ngai azali elongo na ngai Yawe Nzambe na ngai aza elongo na ngai ye azali kobatela ngai ya kobatela ngai tango nyonso yango awa balobi ete abalobi nini ndeko molingami Yawe ata soki nazali kotambola na kati ya molili ya somo nakoki kobanga eloko te pamba te otambolaka nzela moko na ngai olakisaka ngai nzela obatelaka ngai na makama nyonso ata nazali kotambola na molili ya somo na kobanga eloko moko te pamba te Yawe Nzambe na ngai atambolaka elongo na ngai yende alakisaka ngai nzela yende alobaka ete kende nzela oyo kokende te mekende boyi yende azokoponela nga banzela oyo nga na wi kokende c'est-à-dire yende azokoponela nga bakamaradi oyo nga na kotambola na bango Yawe Nzambe na nga azokoponela nga ezala na bakamaradi c'est-à-dire abike tambola na kamaradi oyo kotambola na kamaradi oyo te po pamba te kamaradi oyo azokotambola na nzela mabi tambola na kamaradi oyo po yene azokende na nzela ya malamu soki ngai moko na miyebi te na mitambwisi ngai moko lokola lowake na tambuli ne balobi awa ata nazali kotambola na molili c'est-à-dire natambuli na kamaradi oyo aza ya mabe natambuli na kamaradi oyo ya mabe kamaradi ya mabe c'est-à-dire kamaradi oyo azokotambola na molili natambuli ata nazali kotambola na kati ya molili ya somo na kobanga mabe te pamba te Yawe Nzambe na ngai otambolaka nzela moko na ngai Yawe Nzambe na ngai otambolaka nzela moko na ngai Yawe Nzambe na ngai yo nde olakisaka ngai nzela yo nde okoloba ete kamaradi oyo aza ya mabe tika kamaradi oyo tambola na kamaradi oyo c'est-à-dire Yawe Nzambe ye nde azolakisa nzela nini oyo yokoki kotambola ndeko na ngai mobali ndeko na ngai mwasi nzela nini yokoki kotambola Yawe Nzambe na yo akolakisa yo nzela oyo ekoki na yo kotambola soki yo comprendre ndenga ndeko na yo nasili ko comprendre ete mutu oyo abatelaka ezali Nzambe yene nda abatelaka Nzambe pe ye pe mtu atambusaka biso na banzela ya malamu yene nda alakisaka biso nzela yene mtu atambusaka biso yene nda atambulaka elongo na biso ndenga na comprendre Nzambe pe akosala pe nyonso oyo yo pe ko comprendre ndenga ndeko na yo nasili ko comprendre yango ndeko na ngai mobali ndeko na ngai mwasi papa to mama ilenge yaka kati na nkolo yaka kati na Nzambe yaka epai na yende akobatela yo malamu akotsa yo na banzela ya malamu akotambola elongo na yo ndenge azokotambola elongo na biso atambulaki na roi David yango roi David akomprenaki yango akomaki makambo oyo lelo oyo azokoloba esusu pai ya roi David te po tango ya roi David seleka lelo azokoloba epai na ngai na yo lelo azokoloba epai na biso c'est-à-dire to ya epai na ye boya epai na Yawe boya epai na Nzambe yende akobatela biso pamba te yende azali mobateli malamu verset on esili kopesa soko za na ndako pina okokotanga ngo yo moko calmement nesila kopesa verset oyo na mukana na Psaume ofuna mukana na Psaume 23 obandi yango na 1 kino na 6 ngai na tangi nazotanga yango ndambo pona nini ke toza na système ya télévision pona ebi ete awa tozo compter ba minute mais soko za na ndako pina yo moko okokotanga yango
okomona concernant makambo oyo ndenge nga nazali koloba. Ndenge basili koloba ete liyoba nzambe ndenge sili koloba na biso ete Yawe nzambe yende azali mubatili malamu. Nzambe ndenge ndaza mubatili malamu. Oyo akubatelaka. Nzambe akubatela yo, akubatela kobima na yo, pe akubatela kozonga na yo. Lelo lobi pe lobiko na lobiko. Yako batela yo na mobembo, wana yo okene mobembo, okene na voyage. Yako batela yo, akubatela kokene na yo, pe kozonga na yo. C'est-à-dire, aller-retour na yo, egezana se a contrôle. Ya nzambe na biso. Pamba tia lobete yende aza mubatili. Mubatili malamu ezali ye. Alléluia peuple de Dieu. Tanga fungola Biblia mukana na nzambe. Mukana oyo nzambe tata pesa biso. Fungola Biblia tanga verset oyo. Banda yango na fungola na 23. Banda yango na 7. Fungola na 23. Banda yango na 1 kino na 6. Okomona bina makambo nyonso oyo ndingi oyo ngana zokoloba na yo. Soto kiti ato komona ete alobi nini? Balobi nini? Yawe atasuki nazali kotambola na kati ya molili na somo na koki kobanga eloko te. Pamba te otambolaka nzela moko na ngai. Olakisaka ngai nzela. Obatelaka ngai na makama nyonso. Na ba problemi nyonso oyo elaka ngai. Eza ngamona nazana boyebi te, ngamona zangi boyebi. Me Yawe nzambe na ngai ye abatelaka ngai na ba makama nyonso. Yawe nzambe na ngai abatelaka ngai na ba problemi nyonso. Eko to problème ngo eleki nga mutu. Me nzambe na biso ye akobatela yo na ba problemi nyonso. Alléluia peuple de Dieu. Otielaka ngai biloko ya kitoko na mesa, na misu ya banguna na ngai. Oyambaka ngai lokola mutu ya lokumu. Otielaka ngai biloko ya kitoko na mesa. C'est-à-dire Yawe nzambe abongisi deja mesa, abongisi mesa pona yo molinga mina ye. Abongisi lio mesa oyo ezali mwana na ngai esika mwana na ngai akolela na mesa oyo. Wana yo yebite nzambe na biso akobongisila yo deja mesa, abongisili yo mesa. Liboso ya batu oyo balingaka yo te, liboso bangunia na yo nzambe abongisi mesa, c'est-à-dire bangunia na yo bakoka komona ndenge nini yo ozopambulama. Bangunia na yo bakoka komona ndenge nini yo ozali ko développer. C'est-à-dire ta musu bayebaki yo ta mususu otambula kana makolo. Mais lobi ba kosutuka lobi okomi kotambola na voiture. C'est-à-dire Yawe nzambe na biso ezaba makambo oyo ya salaka pona batu na ye oyo balingaka ye. Ye pe alingaka bango. Yango asalaka bango ba makambo wana. Bayibika ka aza mutu ya makolo, atambolaka na makolo. Aza mutu ya baboleya, mais lobi ba kosutuka lobi okomi pe na voiture. Lobi ba kosutuka lobi ta muswa aza locataire. Afutelaka, mais lobi ba kosutuka ta musu lobi pe osombi pe ndako. Osombi ndako na Londres. Osombi ndako na Portugal, osombi ndako na Allemagne, osombi ndako na France, osombi ndako na Belgique. Lobi ba kosutuka. Baloba yeba yeke yo za locataire, mais lobi ba kosutuka ke okomi pena loba ke okomi kolo ya ndako. Yo ndi mutu okomi kolo ya ndako. Yawe akobongisela yo mesa liboso ya bangunia na yo. Bangunia no bazotala Yawe azobongisa mesa pona nini ke po yo ko kolila na mesa wana. Alléluia peuple de Dieu. Soki tozali kokoba tozali komona bazokoloba na biso nini awa. Tozotanga yango malembe bien aimé po otielaka ngai biloko ya kitoko na mesa na misu ya bangunia na ngai. Oyambaka ngai lokola mutu ya lokumu. Yawe akoyamba lokola mutu ya lokumu. C'est-à-dire oza mutu ya lokumu na misu na Yawe, na misu na nzambe. Akoyambo lokola mutu ya lokumu. Mwana na ngai fanda awa. Mwana na ngai yokolela awa. Tango yona no komite yesa bongisili oza mesa, bongisili za terrain, esika oyo yokofanda. Alléluia peuple de Dieu. Oyambaka ngai lokola nani? Lokola mutu ya lokumu. C'est-à-dire biso toyebi bato lokumu ningi bazalaka toyebi.
mutu ya lokumu te place wana nano akumi te, c'est-à-dire batie déjà tapis rouge oyo ya kotambolela, c'est-à-dire bazoko honorer ye po aza mutu ya lokumu. Yango awa mukana na Nzambe lobi na biso ete Yawe Nzambe na biso akoyamba yo ndeko mulingami. Lokola mutu ya nani, lokola mutu ya lokumu akoyamba yo. Soki yo ye epai na Nzambe, soki yo lingi Nzambe pe akolinga yo. Pe akoyamba yo lokola nani, lokola mutu ya lokumu, okokoma mutu ya lokumu. Alléluia peuple de Dieu. Po ete epai na Nzambe na biso asalaka makambo nyonso epesamela ye. Ninga asile koloba ndeka nkolo alobaki ete bokonzi nyonso epesameli ngai, bokonzi ya likolo pe ya se. Kolo Yesu Masiya alobi ete bokonzi nyonso epesameli ngai, bokonzi ya likolo pe bokonzi ya wapi ya se epesami epai na nga. C'est-à-dire oya koya epai na ngai na kopesa ye bokonzi wana, oya koya epai na ngai na kopesa ye lokumu wana. Yaka epai na nkolo, yaka epai na Nzambe, yo kozwa bolamu. Alléluia peuple de Dieu. Soki tozali kokoba, tozali komona balobi na biso nini? Otondisaka oyambaka ngai lokola mutu ya lokumu, otondisaka kopo na ngai na masanga ya kitoko. Ya solo mikolo nyonso ya bomoi na ngai mobimba. Otondisaka ngai na bolamu na yo. Otomsanga na bolamu pe na boboto na yo. Tisuka ya bomoi na ngai okofandisa ngai na ndaku na yo. Alléluia peuple de Dieu. Otondisaka ngai na bolamu pe na nini pe na boboto na yo. Otondisaka ngai. Le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie. C'est-à-dire bonheur ezali ko accompagner yo. Bisika ni chose ezali ko kende bonheur ezoko landa yo. Yo keibo bonheur elandi yo. Yo keibo bonheur elandi yo. Yo keibo grâce elandi yo. Yo keibo grâce elandi yo. Le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie. Otondisaka ngai na bolamu pe na boboto na yo. Quelle grâce ndeko mulingami. Oyo Nzambe azosala kati na biso. Oyo Nzambe azosala, oyo Nzambe kosala kati na yo. Quelle grâce. Alobi ete otondisaka David alobaki po akomprenaki makambo oyo Nzambe asalaka. Soki yo pe o comprendre, oye epai na Nzambe, olingi Nzambe, makambo oyo Nzambe asalaki roi David akosalela yango pe yo. Akosala yango pe yo ndeko na ngai mobali, ndeko na ngai mwasi. Oyo koyoka ba exaltation oyo. Soki totali na mukanda na Biblia awa na mukanda na Jean abazoba na biso awa abalobi na biso mobateli malamu Yawe azali mobateli malamu. Balobi awa nani Yawe azali mobateli malamu. Na mukanda na Jean awa balobi na biso nini awa? Balobi ete natanga yango tubani fungana na mukanda na Jean 10 7 tufune mukanda na Jean 10 tubani on a 7 kino na 11. Awa tukotanga na mwalo mbango pona zomona pina système na biso ya télévision ezokende pina ezokenda na mbango makasi. Yeba tu mona ka bopa ekati makambo musufa na lobata musu na lobi yango te. Awa balobi na biso nini Yawe? Awa balobi na biso nini? Yesu azali mobokoli malamu ya bameme. Yesu azali mobateli malamu ya bampate. Alléluia peuple de Dieu. Balobi na biso awa kuna balobaki te Yawe azali mobateli malamu. Awa na mukana na Jean, ofuni na mukana na Jean combien? Mukana na Jean 10 obandi yango na 7 kino na 11 balobi biso awa ete Yesu azali mobateli malamu ya banani ya bampate. C'est-à-dire biso tozali bampate ya Nzambe. Ngai na yo ndeko mulingami toza bampate ya nani? Bampate ya Nzambe. Mobateli malamu ezali nani? Ezali Kolo Yesu Masiya. Kolo Yesu Kristu ye azali mobateli malamu ya bampate. Balobi boyi. Yesu alobi lisusu nazali koloba na bino nazali koloba na bino solo ngai nazali lokola porte ya lopango ya bameme. Batu nyonso oyo bayaki liboso na ngai bazalaki bamiyibi pe babebisi. Alléluia peuple de Dieu.
awa nkolo Yesu Masiya alobi ete ye azali mobateli malamu, ye azali lokola porte ya lopango ya bameme. Alobi nini? Alobi ete batu nyonso oyo bayaki liboso na ye bango bazalaki bazali banani, bazalaki banani, bango bazalaki bamiyibi pe banani pe babebisi. Alléluia, peuple de Dieu. Batu nyonso oyo bayaki liboso na ye tango wana ye nanu ayete ezana batu mususu bayaki oyo bayaki ta mususu bayaki puna kosala lokola kaka nkolo, kosala lokola Kriste. Me ye alobi nini ke batu nyonso oyo bayaki liboso na ye bazalaki bamiyibi pe bazalaki banani, bazalaki babebisi. C'est-à-dire bazalaki babebisi. Yende ye alobi nini? Ye azali lokola porte ya bampate. Awa bazolo bana biso nini? Balobi boye. Yesu azali lisusu, Yesu alobi lisusu, nazali koloba na bino ya solo, ngai nazali lokola porte ya lopango ya bameme. Batu nyonso oyo bayaki liboso na ngai bazalaki bamiyibi pe babebisi. Yango wana bameme ezalaki koyokela bango te. Ngai nazali porte ya lopango, ngai nazali porte ya lopango. Mutu oyo akokota epai na ngai akobika, akoki kokota mpe kobima mpe kozwa bilei. Alléluia, peuple de Dieu. Kola alobi ete mutu nyonso yazali lokola porte ya lopango ya bameme. Mutu nyonso oyo akoya epai na ye, mutu wana akobika. Mutu wana akobika. Soko ye epai na yo, na keli situation yo nango, na keli condition yo nango, soko ye nango epai na nkolo, okobika. Okozwa solution na situation na yo. Okobika pe okobima pe okozwa nini? Okozwa bilei. Oke maboko pamba te. Okozwa pe bilei, obiki pe ozwi pe bilei. Pamba te yende azali bilei ya bomoi. Bilei oyo pesaka bomoi na seko ezali nde ye. Mutu akoya epai na ngai akobika pe mutu akoya epai na ngai akobika, akokota pe akobima pe akozwa nini? Akozwa bilei. Alléluia, peuple de Dieu. Nkolo Yesu Masiya ye azali mobateli malamu. Mobateli ya solo ezali Nkolo Yesu Masiya. Nkolo Yesu Kristo yende mobateli malamu. Yango bandeko na ngai bien-aimé dans le Seigneur, bandeko na ngai balingami ya nkolo, toya epai na nkolo, toya epai na Nzambe tata, tolinga Nzambe po te tuko kobika. Pamba te mobateli malamu ya kobatelaka ezali nani? Ezali Nkolo Yesu Masiya. Nkolo Yesu Masiya yende oyo babengaka Yahweh. Yahweh yende oyo babengaka Mesiya. Pamba te Mesiya na Yahweh bazali mutu moko. Tata na mwana bazali mutu moko. Kuna balobaki ete Yahweh mobateli malamu. Awa balobi ete balobi nini? Na mokana na Jean balobi nini? Yesu Kristu mobateli malamu. C'est-à-dire Yahweh na kolo Yahweh na kolo Yesu azali mutu moko. Yaka epai na Nzambe, yaka epai na nkolo. Yo kobatela malamu, ya kobatela malamu, akobatela kobima pe kokota na yo, akobatela yo kokende na yo mobembo, kokende na yo ya voyage, kokende na yo pe kozonga na yo, ekezana sina contrôle ya kobatela yo. Ezala makambo ya ndenge na ndenge ekoko sala liboso na yo. Tellement que osana na se ya protection ya mobateli malamu. Oyo azali nkolo na biso, Nkolo Yesu Masiya. Yo okokende malamu pe okozonga malamu. Pamba te mobateli malamu ezali ye. Ya lobi nini? Batu nyonso oyo bayaki liboso na ye. Batu wana bazalaki babateli pena te. Malgré bayaki liboso na ye, mais bazalaki babateli te. Malgré bayaki liboso na ye, bazalaki babateli te po bampate bazalaki koyoka bango te. Mais ye nde mobateli malamu tango ye ayaki. C'est-à-dire bampate bayokaki ye. Yango alobi ete mutu nyonso oyo akoya epai na ye
okoyaka pamba te, okoya, okobika, okokota, okobima pe okozwa nini, okozwa bilei. Pamba te yende azali bilei ya bomoi. Bilei oyo kopesa bomoi na seko ezali kolo Yesu Masiya. Yende akopesa yo bilei ya bomoi na seko. Ndeko na ngai yaka kati na nkolo. Yaka epai na Nzambe Tata. Pote yo oko wakobika, pote yo oko wakozwa bomoi na seko. Yaka epai na Nzambe Tata. Nzambe Tata azali kobenga yo, azana posa na yo. Kozela lobi te. Pote lobi ezali ya yo te, lobi ezali ya Nzambe ye moko. Yango te ndeko nyonso oyo asili koyoka ba exhortation oyo sango malamu. Ndeko na ngai tosalela tango pote mikolo esili kokoma mabe. Lobi na biso toyebi yango te, lobi na biso Nzambe ka nenda yebi lobi na biso. Kozela lobi te, yaka epai na Nzambe Tata. Nzambe Tata aza na posa na yo. Oya epai na ye, ye ako akobatela yo. Oya epai na ye, ye ako akobikisa yo. Oya epai na ye, ye ako akopesa yo bilei ya bomoi. Yo pena okozwa bomoi na seko, okozwa la vie éternelle. Pamba te na sima ya kokufa ya mutu, ezasu na vie mosusu oyo ezali kozela biso. Vie wana yango tobengaka vie éternelle. Tobengaka vie wana vie éternelle, kwa ke vie ya éternelle. Na vie éternelle ba prépara ngo tango yo zana no aona mukili, aona se. Tango yo nano kufite, tango yo ko préparer vie éternelle na yo. O préparer yango tango nano yo zana no aona mukili, zana no vivant. O préparer yango. O ko préparer yango nini? Fo ya epai na Nzambe. Yaka epai na Nzambe Tata, oya ko préparer vie éternelle. Pamba te lobi na yo, soki lobi okufi, soko préparer vie éternelle te, ndeko na ngai ekomi retard pona yo. Po ozonga suti aona mukili oya ko réparer, ozonga lisusu te. Po bokonzi wana ozana ngo lisusu te. Yango te Nzambe Tata apambola biso nyonso tosili koyoka ba exhortation oyo ya sango malamu. Merci pona lelo tosilisi mabongisi na biso toaki nango tosilisi yango awa. Merci na kombo na Yesu Masiya. Tokobondela pona kopesa Nzambe Tata merci. Seigneur topesi yo merci poti yo zali malamu, kombo na yo kumisama, kombo na lokumu, opesi biso tango kitoko oyo lisusu Nzambe ya osala partage ya sango malamu oyo tindaki biso Nzambe. Olobaki ete liloba oyo bozwaki yango na misolo te. Bino pe bopesa yango pe na misolo te, bopesa yango gratuit. Po bino bozwaki yango gratuit, bopesa yango pe gratuit. Nzambe liloba oyo nga nasili ko sa Nzambe Papa. Mutu nyonso ya kotanga liloba oyo Nzambe Papa tika ete azwa mukama na mukama. Pe volonté na yo Nzambe Tata ekokisa makati na mutu oyo nyonso akosila koyoka ba exhortation ya sango malamu oyo. Na pesi yo merci po zali Nzambe malamu oyo olingaki biso longwana ebandeli. Pe oyo ponaki biso ndinga makomizo bana biso ete biso ndika makomizo bana biso ete biso te mto ponaki yo. Kasi nkolo yo ndo ponaki biso tozala bampate na yo. Yo ndo pona biso pe yo ndo pesi biso musala oyo Nzambe. Tosakola sango malamu awa na sena moi. Epai na batu nyonso, epai na mabota nyonso awa na sena moi. Yango te Nzambe Tata na pesi yo merci poti opesi ngai makasi, po opesi ngai bolingo ya ko partager so sango malamu na bandeko na ngai nyonso bakolanda biso. Zona yo lokumu pe nkembo na kombo na kolo Yesu Masiya. Oyo azali leader ya bomoi na biso. Oyo azali nkolo ya bomoi na biso. Nde na bondeli na kondima na lobi merci Seigneur. Amen. Pona lelo tosilisi awa. Nzambe Tata amona biso nyonso, bisika nyonso oyo ekutami biso. Nzambe Tata amona biso. Merci Seigneur.